Oh, bah ça, c'est une donc, soye, n'a pas robot ça. La robe va M sur le camp, belé, mais en robot, c'est une année. Dans la 18 positions, il y a un robot, ça, moi aussi. Bonjour les internet, nous sommes au message pour la Daviso, mbote si que jamais vu au message pour yambanga na banda pour na bino son qui l'a toqué. Merci à toi mon boss et papi mon coton depuis France. Bah gros bisous na yo vraiment na opportunité pesinga. Merci à toi cameraman na biso boya batanga kombo na ye. Merci na balenda biso nyonso ya émission na biso mbetologie balobi 100% aussi, 100% ya ngonde sa ngana bino to zala sa ya ngonde ngana bino to zate so papa mama si bana tende to zate so kaka joana tende obengisa na mikilita ya pembe nyozani parce que kanga o kaka ya si ba ko bien asala ko bien tendresse bien caresse bien nyoso kitoko yango kaka yi voilà yo bendo kaka pe momi wana te parce que ça ko biloko bien abalola ko pe si mama balola ngai abalola ko système bien balobi veut dire sans méthodologie n'engana bino to zate hein c'est marrant que si tu sors moi si j'étais solo si tu sors pas franchement moi si j'étais solo abonnez-vous massivement dans les amis TV et pas vos émissions en méthodologie vos émissions il y a sport il y a musique ba film ba gag ba série télévisée kaka awana les amis TV vraiment merci na bino nyonso ko mesana ko yamba na banda ko na bino merci vraiment merci à toi Jenny Banja mona mungala vraiment ba gros bisous na you talaka vrai chéri yo le barabien asolo la bien et merci à toi Nguli les sousou babi maman mokonzi ya le mikolo zo benga cour des grands la reine de YouTube vraiment na confirmer yango ngai tetaka ba kombo des joueurs par-ci par-là parce que musala ezo salama vraiment bien merci Nabino sans plus tarder nazala papa mon yambi awa Yoris Mbie alobi ye aye pour na solution ya basi aye na solution ya basi alobi moi so nyonso abota kate ya za système nini akoki ko salela pa ko la papa po ba take ba mibali baye bandeli ba ko tia basi mo basemi ba ko semi ba ko cible mibali ndeni ba ko dobele basi na bango po ba tia bazemi bonjour Yoris Bonjour. Oui. Balandi na biso ya les amis TV bazolanda yo babi yo na solution ata moi so matise zika yo so aussi bien ozazemi papa o memeli biso nini ya sika nazo tika plateau pa na yo ngana ozonga na zo moi 20 mke pembe babi un peu d'alcool ça la bien plateau zo tika na maboko na yo oko expliquer balandi na ngai les amis TV ba yeba solution ni yo ye nango pona kopese la basi oyo bazobota te bazaba problème bazozo bazemi te voilà. Bon, oh, ils ont dit Yoris Mbia, autrement dit Ngelengele, son village, à Goudougoua. Bon, mais il dit que, bah, tu payes la photo, bah, pour ma robota. Hein? Bah, tu payes, oh, bah, haine, bah, nin, bah, pour ma robota. Ngai, n'a pas de solution, et belé, donc, n'a pas le baraming, n'a pas 18 positions. Il y a aussi la moitié 18 positions, il y a la moitié ngai na lobango ata matrice zika oh trompe mo balongola oh de trompe elongwa na obota te ngana obotsa normal oh balonga la famille oh basa so ndenge donc so ye ngana obotsa na ko ba emsu ko kamwe belé mais obotsa so na ndenge na za 18 positions ya obotsa moi si ya gumba ya fina ya ngumba ndenge se wala se so position ngo ya ngumba ndenge ko mutu msozo lo ba peut-être ya zo comprendre ngo te ya ngumba mwasa ngo ndenge nini po OK na position na obota baso babota te parce que problème ya obota basi te eza monde entier auto za na ngo eza na poto te partout même na RDC siko ba position za ndenge wala sababu ya ngumba o ba tomatise zika ba kota ili kata ndenge nini po azwazi bon en réalité za kana nini ba le belé ba mo chaze mité oh oui, mais les belés, ben, moi, midi. À vu moi si, à cancer, voilà, à la dernière ciment. En réalité, on a vu moi si, donc, donc, en réalité, première année, quand tu as dit, ceux qui, moi si, il y a un problème. Quand tu as dit que non, on a dit, si, voilà, papa, la maman, on voit, oh, tu n'as rien. En réalité, moi si sur juillet, aussi le colo, hein, le colo au camisson à aussi le colo au camisson à point. Donc au finir mon moukier, attends qu'on passe, hein, donc on
osala ndeko te ofini likolo mo moke okiti na se donc ntango ozokota nayebi soki no ata kutu matrice yango babloka o matrice basimbisa nayebi soki ya troisième donc ngai bon oyo ndenge azondima te na opesa nimero nango na suka obengi ngai donc soki oluki ngai ata oza wapi o soki na mboka nini o nabotaka te nga nabotisaka donc na minute nakoloba nde nini na minute oyo namobanga meme kobima na basi donc banda na banda olinga basi nakoloba déjà soki nalinga basi ba 400 c'est 388 bazo bazemi donc nakomobanga ye mosu na meki bono ozemi donc nayebi ngai meme mwasi na ngai so abenga totia na linga lisu te botia nini papa atoza na mbetologie lobela biso polele botia eloko nini botia mitanda na mesa botia bon nakoloba ngo bien ngai so mwasi na ngai tosibana nalingaka su te donc imagine mwasi akofunaka ti epa mare na biso oui mwasi akofunaka ti epa mare so alingi ozimbanga te alingi ozimbanga te nga sikoyo donc mare atulinga me nde nini yo olingi osimba mwasi te nayesi mare na bi mare déjà na age na nga oyo naza na bana 17 nana 17 enfants namobanga donc sosko na bimini eza na troisième donc au moins que 18 19 namobanga fort donc yango nazolancer appel o mwasi moko boye o matrice babloka o matrice donc ata ndoki aloka yo obota te nga na kobotisa yo oui donc basi nyonso babotaka te babenga yo nalobi nakopesa nimero na suka o nga baloka nga na famille nabotaka te o nga nazo na Hong Kong nabotaka te nayebi sino ke non naza oui naza na espérance wana nayebi soki non soki nabima na basi 400 388 bazo baziemi nakosa te nana 17 enfants donc naokima mosi nanga poso na mbeka azoisiemi donc naokima donc kobota nayebisa yo eya na molonga mokie na kamoka bino fo okende kuna bazwa soki mai ya mobali batiaka mwasi eza eloko te eloko nanga eza na 19 cm donc so natiako nakangango singa nakangango meme singa po ya leki molai tro o mwasi moko alukaka eloko ya molai yaka o ngai bo omoni lemali po nini denema mana mwasi nanga visemi na longoli nakeba longoli ye donc nzoka 3 mapasa donc 3 bana donc namobanga siko so na bina tia na notia bazemi donc so na meki na bina continuer na ona na tia bazemi donc na risquer 25 enfants na la te hein mais yo moni ke o nga na botaka te na zo bono ke na expérience makambo yo na za na 17 position on a tia bazemi mais on a type sur à 2 positions je crois ou 3 positions comme ça si on se dit oh là c'est vraiment ndam te po benda bon ba ya ba bota mingi au moins so moi si ala première au col au top mo za bolongwa zo moi si moi makolo hein au tieboyi donc a kitsa makolo te et ça on ndeki ba loto ba ba so moi ça na pour makobota il faut prendre makolo donc au juillet au tieboyi au moi qui nsodi et logo ouais basi qui nsodi et tieboyi hein kinsoli wana dans le matin yo suko kota hein on a poisson pour mingi mupanzi hein mupanzi donc neto soko cheze mite bengangai na londi ke kinsoli oabi kinsoli te kinsoli za na kikongo mais na lingala ya lidesu oui lidesu eloko wana tisu wana omoni ki peka nzoto ki peka et rabla to mwasi et ra baba mo kinsoli donc so ozwi makolo tie boywa omoni so moi ça zemi hein ata promo ya mabota ba chale ni makolikolo hein donc tie la simbi bo donc yo sikoyo mouvement no betaka wa ya mo virunga virgule plein chapo donc ozo ya boye o beta mo plan virgule na to so ki moi ça zemi te ndeko nanga ngala ko sakate donc ngaba mo be nga même marabu ya plan ni marabu likata maraboli pour ngana zo kino plan est 19 cm na kango dans la plastique hein pour les moula itoro donc ba mo benga même tina ba Japon oh moi ce moment na pour na robota hein et ndengini ngako tu pas et pas nga mama docteur te ngamo marabu ya ki cité hein so boule go marabu plan donc so ki na kotio na so wa comme zinda potele donc so na zindi yo na so na plan so visiter voilà koloka on voit donc babino vous êtes belé partout
ngayo Yoris Mbia autrement dit Ngelengele son village Magudugwa. On voit moni trop kimboka biso nali amba nzete mais na botama boye. Na botama boye. On voit na botama boye. Oyo alinga munanga wa linga benganga donc na rappela que na pesa numéro na suka ngai suka. On voit moni na bolo ko belé donc sur dans posa bengangai numéro 040 numéro 089 57 46 417 sur bengangai à toza wapi plus 243 89 57 46 417. Ok, merci Yoris. Yoris a passé le numéro, on a expliqué bino mi baso bota kwa robota quand on a le baya madame Tozoa et à ma beto tika. Merci na bino sposa qui on a pour l'Olanda biso. Merci à toi mon koto papi mon koto depuis France président Banamatungi et merci à toi Josiane du Wenge moi ça me bonne carte Belgique et pourquoi pas Pierrot Malanda mon conjoint terroriste dans la carte à Bruxelles. Merci à toi Yoris MBA vraiment pour na ma invitation à biso et merci na nyoyo pelokola Floribert Kalomboka sur mon carte France Dadi Manaka Yangande mon carte Belgique Anna Veta Air France et merci à toi Vanette Binda na langue na carte Belgique. Merci à toi Liliane maman na Mathieu na kacha Wezenbeck mingi nde José Ndiwenge moi ça me bonne kacha Belgique chez Maracuja City Solol moi aussi j'étais Solol et City Solol pas franchement moi aussi j'étais Solol pas donc on a toujours une méthodologie 100% possible donc ya malam tozoa et ya mabeto tika nde to kutani mbalasima bye